na va kota mabele ngam na bondela ponaye. C'est ça. Abonga magi déjà. Al Pacino na bongo na parce que na pesa ka jeune 3 jours d'ailleurs na ke Braza ya ke ina danseuse moko o ngana pekisaka ya papa o mbaba keinde oloka lelo lisolo ke Al Pacino na kota mabele na sala be monsieur be na lepela X contre Pechanga ebele ba sepelanga maduche ba modero ba sepelanga na bango ebele ba su a muta maladi nde alukaka munganga tanga na zui podium yedingwe na tie yango na place elobi teke na komi muto edingwe nil part oka dingo atanga komo na ndenga atanga ba pasteur so na boya ki eloko edingwe fo na bible ba longola ke Pharaon pesaka Joseph Bag tolo bakete apesaka ekisi Pharaon pesaka Joseph Bracelet botanga ngo na jeunesse tolo bakeza kisi mbote na bino bandeko bovandi ebele na bandako liboso ya bilili na bino pona kolanda mission na bino bakenda sango na nzela ya chaîne saison officielle pe ba chaîne misusu oyo kozwa ndingisa ya ko sala te bino boko kotala biso to pesi bino mbote ebele lelo to yambi moko ya bakenda sango na monde religieux oyo to bengi pasteur Josué Bopel Wanzo akomeka ko solola na bino a expliquer ndenge nini oyo nzambe alobela ye nzambe alobela à travers ye banani batu boni oyo ya mboka ye alobela pe apesa vision oyo batu bakoki kolanda artiste nini oyo ya collabora na bango puisque souvent il est dans le milieu musical artiste nini oyo ya collabora na bango pourquoi nzambe atinda ye to abenga ye plus na monde wana prophète mbote na yo. Merci beaucoup na sepeli pona invitation na zilelo nzambe azalo kumpe apambola bino chaîne mobimba. Oui, merci Nandengo Yambibi soto kokuta yo qu'est-ce qui se passe ozana maki ou quoi souke comme belé mande fwetondi nini boye. Amen na sepeli na kolobake mwana nzambe azalaka toujours na ba moment oyo esengeli moment difficile te mais moment moko ya retire c'est-à-dire que se retirer na nzambe et même soko tangi na Bible depuis Abraham Bible zolobaki nzambe akutanaki na Abraham mais nzambe Abraham azali toujours komata na ngomba pona kobonza mwana na ye puis kokutana na nzambe kotali ba Moïse 40 jours akendaki likolo na ngomba pona kokutana na nzambe même Eli et ça continue même voir même Jésus-Christ oyo biso to croyaka et puis aza nzambe na biso ye wana kendaki 40 jours na kati ya désert a se retiraki eza ndenge wana ya ba moment difficile oyo tolobaka mais nzamba malamu le problème c'est que suki to kolata to ndenge nini bible ezoloba même Jean-Baptiste alataki na ba moment carême na ye alataki bilamba oyo babengi peau de chameau alataki kuye yango et puis azalaki kolia miel na sauterelle donc c'est un peu ça eza ba moment moko to pasaka nango eza moment ya concentration ya kosola na nzambe bana kanisika ndenge bato baloba mingi bondoki nozana yango mo ko tindela no otika boye avant sala obeta bato mweloko to moi miracle salema o ke moi retraite fotika la ndenge wala non na sepeli quelque chose à malamu eza moment eza tangu nyonso te parce que ngai nde tolobaka na mboka na biso Congo naza koko te po koko batiaka balog setika libela mais ngai eza na temps donc même si lelo prière na biso ezosila o nga naza na yango peut-être mosusu lo biso koyo okuta ngai kovo nzamba pambola. Oui, prophète, le bas péné na beaucoup c'est parce que tu as plus na minute péné à calculer. Le bas biso na beaucoup c'est appel na yo, appel et ndenge nini avant de développer un peu ma merci messieurs les journalistes pour la question tuningai. Je pense que le monde entier est au monde prophète Josué. Je pense que boyoka même en Océanie, en Europe, en Asie, en Amérique, même en Afrique, même en Congo. Et boyoka déjà comment est-ce qu'il n'a expliqué appel nangai pour na loba na bateau ba éviter appel nangai c'était depuis mon enfance nazaki déjà na ponama kepa nzambe et ba témoignage ezebele na ba âge à 2 ans na zika tout ça tout ça ba kanse ba na kufa et puis na lobaka eloko eza clé na appel pour na zo ministère ya prophète
ezalaki na 1998. Avant 98 na 89. Na 89 Nzambe azalaki na ngai, azalaki na noko na ngai. Noko na ngai Pasteur Pradier Bombangi aza na Suisse na Bienne, et puis yenda azalaki bato babandaka cité Bethel. Alors à partir na yango nzamba salaki ke biso to bongo la mutema bato ba ebité cité Bethel banana kinda, et puis bango bazalaki ba descendre, et puis tanga ke pa musée Kabengele Mukubai na mutoto de noko na ngai délivrance yaki na ndako na 89 toujours ka délivrance parce que koko na ngai azalaki na makambo na ye bango banda okwa na Nzambe te bayebaki ba Nzambe na zebele de à partir na ngo appel na ngai na 98 Nzambe alobi na ngai ete na loto te na vision parce que na banda ko zoba message depuis mon enfance na 98 Nzambe atalisi nga bato misatu ba okufa bato noko na ngai kufi. Et puis tant que on a kufi ngana zaki malade grave bato bayebi papa Thomas na mongo papa azaki lokola kutetaka bato ko infirmier na zaki ya kokufa Nzamba zongisi ngai atalisaki ngai ke bato misatu bakufi tant bake ko sala enterrement oncle na ngai na yo kufa ola muki. OK tangu bake na noko na ngana en fait to mana mamu to classe wana. OK Okufi c'est-à-dire okufi ba minganga basali constat ba signe vitaux ça les soudé. Gloire au Seigneur. Nakoloba kokufa parce que nous avons deux façons ya mort. Nous avons la mort biologique où la kisi que nous autres kufi et ça sous européen maté. Nous avons aussi otolobaka mort spirituelle au babé extase. Alors à partir ya mort biologique ne ba constater que muta kufi. Alors tangu Nzambe nakei batu bazolela pourquoi na oloba na kufa tangu la kisinga batu misatu ba kufa tangu bake ko enterrer oncle na ngai na Mbetieke mwana grand frère na ngai liboso papa Alain mwana na Dorcas azaki na omeko na omeza lelo omeza kala omeko lelo akufi tangu bakei parce que tokoli na matete moi sport moi mobulu tout ça bato babiso popo la kufi tokobuka ndako wana baza kolela oncle na mwana grand frère akufi bake ko enterrer mituka mibale na 98 bato bayebi na baboma kinzazi mutoto mai ndombe mituke baluka bato babukana na bana classe na biso o ngana tangaki na bango ozaki na 6e des humanités to présenter examen d'état ami na ngai mbongo pasi aza na ngola, et puis tioyo papi aza lelo pasteur na la borne, et puis donc bazwaka ba fracture ngai na kei déjà na komi na espace moko munene na monité do bato mibale kaka balati gris babi tano ekokite zonga na mokili kende totindi yo mission yebisa bato yesu place azali place bozala, et puis tant kuna salami na Mbetieke mane baluka mibale mutakufa tant mutakufa na o mutakufa ki ngala sekwi nde na zongi bayebisi ngai donc ko bato quartier bazo menacer nga na zongi na bombo nazalaki te nga nazalaki su ngai te. Alors nde ezalaki témoignage munene, et puis moi la grand frère pas kufaki bakomaki lokola 3 nga na Suisse lycée quoi et Nzamba zongisi parce que Bible lobi avant arriver à Jésus-Christ il y a eu des morts 2000 enfants bakufa pour Yesoya, même n'importe à Moïse batu bakufa bana bakufa 2000 pour na Moïse aya. Donc Nzambe nde apesaki ngai ya solo na mokili lokola don et sengele kabongo ezali bondoki na yo yozwaki te que il faut que personne soit sacrifié pour yo lata onction za nango lelo. Bon, le problème c'est que eza bondoki te parce que à cette époque nazaki na maturité nazaki déjà adolescent na kolaki mais nazaki na koyeba te nini ekozala parce que tinzamba bimelaki ngai yesu abenga nga na 98 écart eza ebele. Écart eza ebele na 99 plutôt écart eza ebele nde yaki kozwa conscience ke nayoki Nzamba bikisaki nga na liwa po nasalela ye. Siko tango yozo soulignaka mingi Nzambe bikisaki ngai Nzamba alobi nga nasalela ye Nzamba atindi ngai na kati ya mokili oyo po bato babika nini deja oyo sali ni déjà oyo sali auprès ya batu nini o bakozala témoignage vivant ya misala oyo sali na nzela ya Nzamba. Gloire au Seigneur. Merci monsieur le journaliste. Ya liboso ngai prophète Josué Paul Wanzo nazana matete adresse na biso ezali Ngilima D numéro 27 précisément
so okomi na bypass ozwi matete okiti na Bambino, l'école Bambino, tous les prophètes Josué Baroyebi. So uti chango kiti na shell na kwenge bakotalisa yo otuni aveni wana na le Bambino bakoyeli d'action. So na lobi ki nzambe asalelaki ngai makamba minene nzambe asala eloka mutuya alobaki nakende na mokili na te ya bato sango malamu nalakisa bango place Yesu azali. Ba miracle eza tellement ebele. Miracle ya liboso na famille na ngai bandimaki te ke ngai nakoki kozala mosali mpona oyo nasalaka bayebaka te lelo bato babika bamort baza ressuscité moto auti bandundu aye na Congo na Kinshasa plutôt akufi baye na ye na église asekwa bato ya sida babika je ne sais pas bato bayebi Bogis Bompema nzambe asunga bolimbisa Bogis ayebi place ya azali azalaki na ndeko na ye azalaki tonde tolobaka chéri ya Wilson tout ça bayebi nzambe ndenga bikisa ye moyena lobebele te parce que bato bango moko famille Bompema bayebi et puis Bogis Bompema lelo ko mosala nzambe ayebi na pesi Bogis moto place aza na France ayebi ndeko na Sœur Hubert et puis na nzela na ye na ye koyeba ba pinza ou na yebi ba star ebele o baza na mokili ba Jani ba Po ba Duche baza ba Modero ba vide ba tout place bazali bayebi liwa ya ndeko na biso Al Pacino toyoka ba témoignage na pesa yango histoire ya Ngadia na pesa témoignage mbali osombo pas azali ayebi tant tokutana kina limité na 11e rue na flat interlimité baza tellement ebele Bogis Bompema ayebi Bolwe a joué avec les bayebi ba o ba kufa Roger Mbabu ba Gérard Mukuku ba ndeko ya époque wana ba 98 ans vite azui Coupe d'Afrique azui non plutôt champion ya Kinshasa bimaki 0 point bayebi bazwaka bapolate bazwa champion bayebi histoire ya makambo na zolo ba club na bayebi histoire série ya André Kimbuta azalaki président et lelo ngana oloba boye lelo batu bazwi ba miracle ba isil pécha baza ebele basila bayebi prophète o azoloba même batu bana poto ba miracle salama batu bakufa basekwa sida ebika ba cancer ibika bato ebele bayebi témoignage wana ka ba prière de loin ou non ba prière de loin ezali même peu présent ezali oye na bondeli pour même ba homme politique bayebi prophète baza na armée ba na la police baza ba haut gradé bayebi prophète Josué bayebi oni nzamba sala pour na prophète Josué na nzela na ye bato babika bazwa bapete bazwa pe makambo ebele pe bato ebele babongoli mitema mais au monité que ndambo bakisi oza na yango eza biloko ozwaki pa neema sikoyo na neema boka bwana nini. Merci beaucoup pour la question. Tant tolobi que bakisi eza raisonnement na biso Congo eza biloko eloba mingi na nzela ngana ya kotunu mituna oyo eloba maka na nzela bato namba mosu bakoka koya kopose yango te ngana bimi lokola munoko na bango na tuni yende yango nayebi ke oza journaliste munene ya investigation so tolobi ke bakisi pa neema le problème c'est que histoire na ngana neema ebandi musika avant ngana eba neema ndalingaki asepelaki na nga wana papa ne aza vivant nga banda ko kotoa église de Dieu vivant so babi ke neema pesi ngai kisi mais ngana okwa na ngote parce que lelo Congo ya ona na loba chaque fois tolongola makanisi na biso na Congo eloka munene za kisi eloka muke nzambi. Donc ce que nous atongi le pan atongi immeuble na été azana kisi asomi moi amer jeep azana kisi ce que atongi moi biko ndako angarte wana nzambe toza limité na Congo. Le problème c'est que ngai na ne makutana kana ngai tanga sepeni na ngai to komi kozala nae papa sikatenda yadi Jacques akufi et puis sikatenda sakola pona ngai pour bateau ba encadrer ngai bauti na nzambe malamu ya liboso papa na zuli kabo pa na biso na kepa ya musée kabengele mukuba Justin mutoto na matete nde akisinga liloba nzambe alakisinga kobondela et puis à partir na nazalaki na papa mususu to benga ba mentor azali musée Mbundu Ezekiel ya nzambe malamu wa banaye kotanga azalaki parmi ba assassins ya Congo ba assassins ya Kinshasa les 12 apôtres azalaki somo mais tanga bongoli motema comme interprète à musée Edina Bala yenda akomisa nga lokola fils na ye adoptif
alakisi nga makababi na tuna question na bi est-ce que musée dit na bala ba miracle asali ezalaka kisi to nini habité onction oyo oza na yango nde nzambe akosala na yo wana papa na ngai seli banda obenge selino azalaki na 12 apôtres banda bacriminel ya minene na mboka oyo mais ye wana akomaki mosala nzambe a partir na ye encadraki ngai mpe nga mose kabengele plutôt nakomi lelo mosali na ye alors a partir na bango nakei mpe pa ya papa sikatenda alobi na ngai oza elenge nzambe na ngai sikatenda akosala na yo ndenge asalaki na nga ntango nainterprétaki parole de Dieu na livre ya Daniel et Nehema ntango auti poto asepeli tosali na Nehema plus de 15 ans donc Nehema namona te aloba na nga ke Josué bopo nafana na Nehema na mutuka Nehema nakenda na Nehema nafana bisika azali namona na nzela ya Nehema nakutana ba frère de baba apôtre de baba oyo akufa nakutani na ba Marie Misamu nakutani na batu tellement ebele ba homme de Dieu puissant na mboka na biso ba Soni ba Kuchino bato ebele à partir ya prophète Nehema mais na tikala te mukolo moko namona kende bato balobaka te prophète Nehema azalaki na moto pona vana na même na mbetu na chambre na solola na prophète Nehema na vana est-ce que yo ndenge bato baloba na Kinshasa ke yo zalaki pena pirier mozo osimbele ba plan tous ces amamba lokuta bendeni mais je pense yo po yoka yango bon oyoka yango bon na yoka yango mingi et puis bato même na famille na ngai na kena matanga ya famille ndeko na nga zo ebisanga cousine abi parce que na famille ba ebi ngai popol ndenge Yesu akomisa nzamba alobaki Abraham ekomi Abraham Sarai ekomi Sarah Josué azalaki osé babenge Josué babenge ngai prophète na bato bayebi bandeko bayebi popol na famille oyo ngai biologique na matanga tokei na CPK na matete na lokoro non moko ayeko yisengo ya popol ndenge oza awa bana na biso bakufa te bakufa te na ndeni ayozo tambo na Nehema tolingi te okufa bamisu babaki akosomba jeep akosomba bandaku mpona na nde naza na Nehema mais na oyebisa oke lelo tozali combien des années les cas parce que Nehema nga na yebi mosala nzambe natika komona te prophète Nehema wate zwa lititi oyo zo eloko boye non à part biloko eza sacerdotal tokoloba talit oyo yalataka et puis tomonaka sceptre oyo asimbaka wana nzete oyo David asimbaka tozobaka yango et puis nayebi te oyo nga na okoloba mpona Nehema ke Nehema apesaki nga eloko mpo nga nazala na yango mpona ntambo wana Nehema nafana na mutuka ne tobiso mibale tolia esika moko natambola ateya na église na nga mpe nateya na église bisika fungola nga baporte na Angola na Brazza na baporte noire bisika ebele mpona prophète Nehema natikala komona te bato nde balobaka wi aza nango me nayebi te parce qu'avant témoigner loko il faut mona yango nga natikala komona prophète Nehema te azwi eloko apesi nga talit eza biblique robe eza biblique kosimba sceptre eza biblique asimba chauffard to corne liseke nga nasimba liseke te ya simba liseke nga nayebi te mais liseke wana ezali auti nango lichi auti nango Israël nga nakenda Israël te nakenda Égypte te c'est un peu ça donc pour na liseke yo milongoli no mambo na bon koloba liseke eza lelo te liseke bani depuis époque ya Moïse tant babimi na Égypte nani ndeko na biso Josué abetaka liseke Nehema beta liseke na Sainte-Thérèse tant okoma na cinquantenaire ya mboka na biso na le 30 juin abetaka liseke 50 fois pour alakisa biso ke tokomi na cinquantenaire mais na oyo biso ke navandaka na ye naliaka au moins ke nzamba alobake nga na kosi mais so eza ya solo nafana na Nehema sikatenda na chambre nalia na ye na barestaurant navanda na ye namona natikala komona teke Nehema bi omoni mpo nzamba asalelo zwa likasa zwa mai zwa eloko songolo namona yango te nde bato nde balobaka ke ye azalaki na Nehema nda osimbele pourquoi balobaka parce que Nehema ye moko asepela na ngai Nehema asepelaki na ngai Nehema sikatenda bato nyonso et puis bis nga nazalaki directeur national ya Nehema sikatenda c'est-à-dire soko olingo okutana prophète Nehema sikatenda okoya mpa na nga tosali mokanda et puis Nehema aye koteya nayebi ke Nehema bisika azali napesi ye mbote oyo nga na oloba eza solo natikala komona ye te oyo te aza na kisi donc eza alliance biso Congo tolongola raisonnement moto ana ndako ekoki kozala motu moko apusa ne pusu asombi ketch atiki pusu oyo te asimbi kisi eza kisi te
biso Congo toane na makanisi ya bakisi to eloka munene za kisi eloka muke eloka munene kisi eloka muke nzambe batko toza limité. Pasteur yo appel na yo eza na catégorie nini ya batu? Appel na ngai eza na catégorie ya mutu nyonso na kati ya Bible, mais nga na monaka nzambo abenga nga tant nazwi kombo ya Josué na prophétie na mona vraiment na lignée wana na lignée ya Josué. Et puis neto lo bawe batu bakufa basekwa na bandi lelo te na sali 22 ans depuis baboma ba passeport ya mutebungi aye na église avec kende na ambassade ya Angleterre kende kuna babwaka na poubelle bamona yango mutu bainga refoulé azonga Congo na Allemagne bakomi de na aéroport na c'était sala bokende simba kende na toilette kuna aéroport sala boisa et salama ezala ba miracle ebele o esalama basidatique babika na tu ko yebisa yo Bogis place aza yebi ava Bogis toyebana ezalaki na joueur avec club ayelaka nga Bogis ayelinga ndeko na ya Bogis ser na nga Ibert pe à son âme akufa lelo ser Ibert azalaki ndeto lobaka moi chérie awera ndenga na bapesa nga témoignage batu bayebi batu babika tellement fort ya sida ba cancer bakamobeli na bapoto wana base moi ça sali 10 ans mobali ana Kinshasa abala eta kangi na kisabota te abota to mona ba miracle tellement ebele ezaka te pona za na prophète ne maneto zalaki à tout moment était asimisi kisi non c'est pas ezaf kisi te kisi le kinzambe te bande ko banandi tozo signaler bino ke to yambi moko ya basali ya nzambe na kombo ya prophète Josué Bopol to pesi mbote na pasteur Donenza ou na niveau États-Unis dadi mbote bele to ebige yoza nzambe yoza lagati kotak nzamba mona yo nzambe ya salisa yo nzamba songa yo pasteur Mapamboli grand frère propre na niveau ya Angleterre mbote bele. Je profite toujours na kati Angleterre wana Emery Sindani mosala nzambe yeyo mese yoji Emmanuel Eboli Lompole Emmanuel Scorpion mosala nzambe yeyo. Donc prophète, pourquoi ovandaki mingi na monde artistique bo obike monde wana baninga na yo ba pasteur bachola kayo tangu yo kanga makana ma musicien o kanga makana ba théâtre balobake yo za parmi bato pe bazo pesaka bango mo eloko ti. Gloire au Seigneur. Bible zo ba été celui qui croit au Seigneur, il sera sauvé. Il n'y a pas le plus grand nom plus que Jésus. Jésus ndaza le plus grand nom. So na kangami de toloba na ba musicien mokili ba artiste ya mokili. Yesu ayaki pona bato ya mabe. Nde toloba ka Bible pe lobi yango ayaki pona bato malamu te. Munganga talukaka mutamaladi ndalukaka munganga. Na uti koloba appel na ngai zaki à partir à joueur avec club Eric Bolwe. Après Eric Bolwe apesinga Bogis Mompema wana uti viva aepa ya papa na biso frère na biso JB. Et puis à partir à Bogis na yoko eba apinza au matériau durable et puis na pesi mbote na pasteur Dieu donné ndongo uti loba na États-Unis papa wana za papa na ngai et puis to solo la malamu. À partir à Bogis nde na yoko eba pi na eba po bangadia de tala no loko ngadia dia uti poto aye na ba pesi kiss na aéroport. C'est il Léopard bandai ko beta loi la mutaki na 2010 abenga na flat interlimesté nga maloso bazalaki wana shogun azalaki wana apesi ngai na bwaka yango na mai ya njini baduche avasa la répétition ngana apote na janiti bakenda bapoto yebi yango obika quelque part pour ça mabe parce que yo zui kisi na yo bwaki puis ko banda yo bwaka kisi na tili levé succès là moi obika mo ça mabe bisika venga dio saza na pesi mbote kisi yango te sala ka mutu azala ngadia de mona eke mutasala poza la tilelo est-ce que ebike ba ebale mondial bakufa eza na bano ba utami lelo ba ebale mondial te eza na bato bakoli na Kinshasa ba ebi lokulité est-ce que mangobo azali est-ce que bana ebele ba ebi mangobo mais ce que tala mutu ko ngadia ya succès na ye atiki nzamba zala na ye
et puis à partir de Ngadia Diawana ba pinza wana ba zaibele ba vie de loi kande bozomona ba Nujak ba Dadibola ya Viva ba do akongo avake na tela mwana poto ayapa na ngai ba mawe ya fere ba yapa na ngai ba zaibele onga na zezo il contre péchanga ngana ziango na tomboli na ndaku ya weraka na ma campagne ngam na priya po na ngona dédicace yango na tomboli ici place ayebi yango na sila ba yebi yango. Merci poni ni yo zaka kana na milieu wana bon milieu inaona na lobike muta maladi ndaluka kamunganga Yesu tala mwasi ya ndumba azwa mibali ya kosakana te ba ministre na époque wana akwei na balingi baboma ye babito tia Yesu na piège yale kwa question tuningo tianga na piège batuni Yesu muto mibeko lobike mwasi ya ndumba to bwaka eto lapide Yesu alobaki nini akoma na mabela bi o asali su muta bamba eli banga Yesu aloba yango mwasi wana tobenga Marie de Magdala asutenaka asopela kutu Yesu pinzoli muta bengi Yesu na ndaku na ye Simon abi te Yesu ya kolia na ndaku na ngai tout ça kolia za bolingo te ta mwasi wana akota bi na makanisi na soki muto aza prophète est-ce que habite que mwasi aza mwasi ya ndumba Yesu alobaki nini Simon natangi makanisi na yo na ye na ndaku na yo opesinga kolia musukolinga makolo te mais mwasi azwi pinzoli ndeto lobaka kabelo suki na ye ya pembe ya kitoka pamusi makolo ya Yesu ayi mwasi bakotange mokili mobimba. C'est pour cela que Yesu ayaki kobikisa mutu lokola Zaché muyibi munene alandaki Yesu total la Matthieu azaki apôtre collecteur de l'impôt ayi azaki douanier déclare ayi bambongo ya l'état Israël mais c'est là qui Yesu ya on a biso que soki lelo bato na pesi exemple Bogis Bompema aosambela lelo gloire au Seigneur so ngadia la pesanga mayaka ba pesaka na bwaka na manjili elakisi ke ngadia to bande ko banga ay ngadia de succès bo seka na kishi mais ngadia de so pesanga yango buche ava prière apo jani bazali na poto na pesi ba mbote ba yebi yango sikotango vie azui mayaka pesi yo pona yo symboliser ni yo symboliser azana posa ya epa ya nzambe to abangi kisi ba pesi okubena liwa. Bon le problème est ça des choses olobi na ngai question oza mayele makasi lobiko ya mutu po kota lo les eaux dépendent na mutu les eaux dépendent na ngai mais naza na masumu na nimi Yesu na tiki masumu na koti lola mais lobi lisusu ke na koki na nga kolinga kisi te mais na masumu po eza na bato basambelaka te ma boy mabe na bomo inaye nenga zwa moral na classe ko yibe ya mabe ko finga ya mabe ko ine ya mabe mais asame pasteur te asambela répéter ozo comprendre et lokola ngadiadia mais ngana kumisinja po bogisa uti na viva na ye na bondeli po na ke na wenge abeti banzembo na ya doléance tout ça bogis lo koma osambela ngana moya ke za nzamba lingi po mutu lokola ngadiadia azui biloko bapesa ki ya mabe ngai apesi pasteur na kumisi nzambe eza malamu tibo pona yo monigake musumu ki moko so bongoli motema eza fetili bible lobi yango soki moko kaka abungaka azongi tika 99 kilanda e po abika esengo ya na lola pona ngai soki ngadia da bongoli motema bogis na pona ngai eza esengo ya makasi grand prêtre vinga Dieu se place aux alimbote belé parce que belé ba osala théâtre lelo ba uti pa na yo baza bana ya bano ba uti pa na yo prophète minute za mingi te to comme ko ba penza na suka émission na biso mais eloko moko uti soulever to ko kata émission te sans que to meke un peu ko souligner yango tango bat bazolo baka makamba kisi zo monter quelque part to zo pesa bango ma raison muke to pesa ba raison muke yo moni ke batu déjà bande ko take yo mwa kala aloki encore ko kamata podium ya edingwe oye na yango tie pour ça la campagne zo monter kaka yo zo landa kaka batongo zo comment zo ke ya côté batamasomo bazali yo ya obenga bango bakwa baninga na yo. Merci pour la question. Nazala matete, je pense que église ya musika te ba ebinga na baboma depuis 99 na banda musalo podium edingwe na salaka na campagne na prophète Nehema na 2008 kana même podium wana mais podium wana tozwa wana époque wana prophète Nehema za na podium te ba pasteur belé otangela nga ba pasteur belé na ba Sainte Thérèse na ba martyr na bisika bazwa ba podium mais ko ba ke ko zo podium edingwe pona ko sala yango de succès non
le problème c'est que ngana kendaki pa edingo pour na contrat azana podium batu bakoki koyemba batu bakoki kosala mosala nzambe edingo ntango azalaki na podium ngana kutani na ye napesi mbongo na ngai nabina na posa ya podium pour naza na campagne na terrain ya Chobo na prophète Neema apesaka nga bako ngaku tina oke pa edingo na obanga na ndenga bomoto na yeske mutu akondima pasteur azwa podium ne pas que bebisa misala na ye mais namona ke edingo asepeli apesi ngai podium toyokani na contrat na signé contrat na pesi mbongo na ye nga na kei nazwi podium ba installer yango batu baye tosali campagne prophète Neema tei nani Matu Samuel abeta et puis nga na ye na tei musale salami bon bible obi na biso tokoki kokima bato mabete soko tangi na acte chapitre 10 mokili mombayo kanga même na Australie na ba Londres bisika Europe bo kanga ba mama na nga Rose na Londres ba boza ebele na Angola prophète Moses boza ebele na Australie boza ebele na Chine boza ebele onga na zoloba ba Grazani bozali ba Pinza ba passer Dieu donné ba Miria boza ebele na oloba na biso awa muta maladi nde alukaka munganga tango na zwi podium edingwe na tie yango na place elobi teke na komi muto edingwe nil part oka dingwe atanga komo na ndenga atanga ba pasteur ngana kenana ndenge ya contrat so na boya ki eloko edingwe fo na bible ba longola ke Pharaon pesaka Joseph bag tolo bakete apesaka kisi Pharaon apesaka Joseph bracelet botanga ngo na Genèse tolo bakeza kisi mwasi wana oya ndumba sopaka parfait na makolo Yesu tolo bakeza ki mabe il fallait Yesu aboya paza mwasi ya ndumba mwasi asimbaka Yesu azali kotanga mataka ya makila pendant 12 ans asimbele mba Yesu feto boya yango na poku wana podium ezalaki na matete po edingo po se ote nango nde nazwaki yango donc c'est un peu ça le kwa mabe zate ya ona olobaki edingo ayebi ngai te soit il faut ngana rappeler que nazwaka podium ayebi ngai te ayebi batu wana bakendaka bakutana na bango dans la minute ndenge na zabwe mutu aza mokonzi na ngezaka Yesu Christ fallait Yesu akota ndako azachete pour Zacha zaka moyibi fallait pas côte bible lobi na acte chapitre 10 Pierre alali na buta zolota alobi ke nzamba bilia ba nyoka ba michopi lia ba leza ba kadipène Pierre alobi na kolia ngote surtout ki 3 fois nzamba bi ce que j'ai déclaré pur tu ne peux pas le trouver impur Pierre abongona nde toloba ba Corneille ba bongwama tozomona lelo ba apôtre Paul ba bongwana biso to ba pakano to epa Yesu nzamba Israël nde to nimelie donc c'est un peu ça batu bazala na ba makanisi mabete Yesu aki pona ba artiste wana ba star wana o tozoloba lelo mutu nyonso sepela exil contre péchanga ebele basepelaka maduche bamodero basepelaka na bango ebele nani ndeko na nga Al Pacino bato bakatisa uta azalaki na viva akenda lifelo te mpo nga Al Pacino ava kota mabele ngam na bondela mpo na ye abongamaki déjà Al Pacino abongwana parce que napesaka je na 3 jours d'ailleurs na ke braza yake ina danseuse moko o ngana pekisaka ya papa oyo mba bakende oloka lelo lisolo ke Al Pacino akota mabele na sala be Michel Beye na lobela likambo wana pourquoi Al Pacino bata poto babenganga akufaka ndenge nini ma pesa bango version na pesa bango likambo Al Pacino ngadia aza témoin na ngai Guy Moller ya Kester aza témoin baza ebele babogisi mpe ba témoin nde to sala nde na lakisa yango batutu baeba listo na pesa témoignage ya liwa Al Pacino. Est-ce que mosala nzambe lokola prophète tokomo kende na suka émission na biso azana na ba prophétie to azana mwa message aussi à lobela déjà tino ya mboka Congo na ndenge mboka ezokende bwese maloba zali nzambe sa lobeli yo déjà be nzamba zokana ko lobela yo ou oloba déjà. OK. Pona mboka nzamba loba ebele na bakonzi autre bakonzi na gouvernement bazali et puis na armée bazali na la police pe bazali avant corona zala tolobaka yango image pe bima na likolo tolobela makamba corona na 2019 le salami mboka na biso ti tozokende na weko prophétiser les malheurs te boka nga date ya lelo bino bwana libana mboka oui président na biso aza président o nzamba pesi biso parce que na politique tout moyen est bon pour réussir. Tout moyen est bon.
mais na tout moyen bon Dieu le maître des temps et des circonstances et là to bosana to ko ba ke te yete ba pona ke nzamba biye to longola ite akokende na mandat na ye nzamba osunga après à la longue mboka oyo kozala mboka moko paradis où tout le monde a convié mboka oyo. Alors c'est pas un problème pour la politique na biso nga na yebi ke président na ngai o batie pa nzambe ezali Félix Tshisekedi akokende na mandat ya ko ata ya lobi ke na osala lisusu te mais nga na lobi ke tant que prophète na mon avenir akokende sous na deuxième mandat. À partir na deuxième mandat mboka oyo ekozala na kimia. Merci Moto Nkolo na bandeko na libanda bazolanda yo. Est-ce que ozana bato ko kopesa bato mibale misato ko pesa mbote pe moi message ya suka pona bandeko baza kolanda yo surtout pona chaîne na biso saison officielle. Na pesi bakonzi ya saison officielle mbote mingi. Merci pour boya mingai na chaîne naza partout dans le monde, même na ba Europe wana baza ebele ba mama Rosi Bangu baza ba Pagi Lutete baza ebele ba mama Michel baza ebele ba mama Yolande baza ebele tellement ebele ba frère nanga Grazani na France toza ebele na ba Londres na tout ça na Suisse noko nanga pasteur Pradier Bombangi papa Djibril boza ebele Angola prophète Moses boza ebele partout papa Michel na France Maman Ruth Moussel Mounene Nzambe na France na Océanie bozali na Asie bozali na Afrique boza ebele. Le problème c'est que même na Congo na pesi bino mbote naza ya bino moko prophète boza bana na ngabisika bozali nzamba pambola bino biso toza na Congo na Kinshasa na commune na district ya Mwamba na commune ya Matete tozali awa na Ngilimade 27 soko uti limete oye bypass au côté sous région bati qu'on a l'école les Bambino au tuni prophète Josué Tongilmade 27 bakoye biso soko uti Chango au côté Matete na précisément na Kwenge na Shell au lobi na luka prophète Josué église na ye bakolakisa yo prophète Josué nazali bien nzamba pambola na pamboli pe bana na pamboli bana na nyonso église éternelle ma bannière ba oba sunga kanga na ana etanda na ngai alembite bana na ngana zwaki arche masala tozana medak tamondo leader tozana ba Nicole toza ebele et puis moi si na nga mama Nadine na bwaki papa na nga pinza on appelle sur moto yendo sa to bana papa na nga papi Mosengo Jafet Wanzo Chrysolite et puis Panea Wanzo merci beaucoup exaucé Wanzo contact na ngezali plus 243 90 24 91 392 plus 243 90 24 91 392 waneza numéro nanga ya WhatsApp numéro privé pesali 081 520 54 23 081 520 54 23 bato ya WhatsApp ba YouTube 090 et plus 243 90 24 91 392 donc 090 plus 243 90 24 91 392. Merci Nabino Bandeko Bolandi biso na niveau ya libanda tozangi te pona ko pesa mbote na elali yoka Emmanuel Eboli Emery Sindani na niveau ya Londres Papi Yesanga